Bon, belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on va abonné, Elengi Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss, Balobi, boss des boss, Babi, JP Kiama. Bonjour, on a appelé Elengi Combat Congolais TV, vraiment. Maman Lazana, chaîne de chaque topo, il y a pas de JP Kiama, il y a boss des boss, il y a un danger. Donc, on va s'entendre dans la zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss. Bon soki bana mike ya liawa bolongola bango po eza émission ya busoba te ya bêtise te eza pe ba émission te oto bengala soki sani wana eza ba émission ya makambo salité te mais bolongola bana mike nyonso pembeni batala makambo yo ngana koloba te to makambo yo mi José la reine akoloba boyoka yango te autant mi José la reine akoloba soka silisi sima ngai na koloba yango wana kaka ba mikolo bino mutu bozala liboso ya ba télévision na bino pe na liboso ya ba téléphone na bino pe biloko nyonso mbote ba papa ba mama ba ndeko mbote ba rando na ba randonnette mbote bato balingaka rando na ba oyo balingaka rando te mbote ba jeune garçon na ba jeune fille mbote bana mike na ba bébé mbote ba Sainte Honorine, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid, Kabongo. Bon, mi Jobé, mi José, la reine, niata, bon niate langanano, moi masolango, ndengele kaki, Yona Clarisse. Allez, bon niata. Allô, mi José, ça va? Ah, ça va. Non, de José. Non. Olali, non, comment on le colali? Non, non, comme il est en fait. Bon, mais non, tu serais ici là, t'es. On me l'a donné prendre, t'es. Mais là, qu'est-ce que mais les vimes, ça m'en connaît bien. Le bien, la bengue, le bien, on a coquille après, on a plein la la qui, la oka qui s'est dans la qui. Comment ça m'y est ici, bah, Josiane? Obi ke bino ba mystique mais je sais que ngati na linga ki on a bengi sako na parler na bengi sako te mona tsona makina Josiane obi na benga te que au point mais je sais ya ka finga Josiane bon to sa te mais je nga benga ko pona sibana yo na linga ki yo ngaka les fidélités nani mais c'est pas grave c'est la fonction yo non bien ngaka les fidélités on se la fonction te arrêtez de crier les on lo bake ngai na yapa na yo on se pele na ngatenga na mabe ngana za ko kubizobela pourquoi bino ba beta buzoba yo moko kuto bengi bengi bango ebisi bango ke oyaki pa na ngata yaki pa parce que ngana ebiki na yaki pa no problème ezate na yaki non mais pourquoi yo yebisi bango mais Joseph faut que c'est là qui mukolo faut que tika mo sans suite non ça de là même qui mukoni po ya dada ebe de na yaki pa na non mais ya dada nga pa lo bate ya dada pa lo bate kena kipano yo ke lobake nga epano yo ya kingambanga yo de ngambanga mukoni kasi pasa moto basomba ate non mais t'inquiète pas nga na tuna ki les ibieni ya mbongo okabeli nga kawiso za bakabeli na mikuse za zo bilona ngana linga mutaka mutaka boka mo la poubelle na kote na ko bokisa ote na ko sambuso za mutu na sambuso ote yo moko ndo misambusi parce que ko yeso ça na bien que la bimana yo moko ko bisa ba deuxième que Clarisse benga kinga ya kina na kenda ke pana ye mais yo moko ko lo bongo yo moko na ye pana yo kala nini soko ye pana ngai biki na olinga yo c'est sûr et certain mais je sais la qui par contre calculer makamuna ote pour te dire mais c'est pas grave. C'est pas grave ça. C'est pas problème ni ne sali yo bando loba o bando finga ngakuna fana non la finga de yo mutolobi bilobela nga finga ni José nga la chronique c'est t'as vu comment je vis ni José t'as vu ma vie la basi na yo kanga na okanga to mama zali na basi c'est sûr ça va délire na nga na mobali na ndaku na ndete na ne kekota na zangi katata na mobali na ndaku na la bana la bimara la basi pour délire na ngai
yanga yo ifaki paulo ba yo ekolongwa kina ndaku na ngai esuka ki wana c'est tout elinga okende ni na ani na o yo le fallait ki paulo bengi bazo o ate mo sali ba ko swana na ngala chronique te bo so ba makamu na bino bo so na bazo etalinga te zezana ki panga te oui mais la sibana la zezana les cas je m'en fous des Zozane, je m'en fous de toi, je m'en fous de tout le monde. Moi, si on a bien la moitié de l'hôtel, 2000 € la jeune, on l'a là. Mais tu n'as pas comme ça. Maman. Et il y a bien noté. Mais pourtant, comme on a raté comme ça, ça te prend la liomba. Mais ça, vous sautez, yo, pourquoi? Pourquoi bengue obetele ngubango? Pourquoi? Obetele bomba pourquoi? Ngati kambi le kati ongala bomba. Ngala sana prison pona bomba likambi nga so na bina ke notala mo. Franchement, boaba mikebino nyonso, boaba bikimaka. Banga pona ke notala mutu fona banga so na yepa Clarisse ou bien na banga ko yoba ke na yepa so na makasi. Na yetu n'esprit ya bien. Voilà, esprit ya bien na yamba ko lingala lingalo mais après yo mon province mo bien na lingala nga pe ba cité bobo après na zongo na makaba te Clarisse oui bana na botama na ça qui les dit c'est pas que na comprendre tozo comprendre nga wote na otuna weza la ndenge ni na yidi na comprendre ya wana ngoni ke na tala kio na tali na tiki na ngai la fonction qui ote na kangeo maboko te na velo te oya libre oya ki pala ngai o sepeli o lie na kela ke tika yo pona ngai suka ki wana pona ngai te ko o mona na zangi na esa na zangi nini nga Clarisse la zangi nini mais pour yo ke lo bake aya na zangi nini na sepeli na fauche chérie non na lote to mote fo bino makamna bino ba chroniqueuse bolinga bo pakola buzoba ngala chroniqueuse te na yebani te ngala na vie na ngai na ville na ngai musika wana ka ndongo moni na vanda na bloka na ngai o comprendre na eza délire na ngala linga kina sala aponga na ototika loka ba master mona ya sakani na bana leki bana ba sepeli leki après que obengi bazozana ko koloba na oya pourquoi faire ba je te na solo na ne na chacha na isi chacha ke na kende ki pas Clarisse de lavo na solo ki na chacha mais c'est pas grave au moins c'est bele ba n'importe c'est dangereux il y a le couteau que loba ce qui a son le couteau na lobi te na édition nga o Clarisse couteau lobi nga bi pourquoi mais je sais que le mabilobe là mais ya mamba kota la katite ya mamba kota délire tanga bi on a kabeli yo bonga bien sûr on a kabeli biloko c'est pas grave ça est-ce que la kanga ki o maboko na violo yo est-ce que la lali yo na violo yo na yambi yo na chengo na yambi yo na propre na pesi yo valeur mais na yo zo okutu na jip na mundele toke tika o comprendre et ça me dit soki ba makambo oyo zoloba oyebi ke zoloba pa nanga kosa mais soko oyebi mais bien sûr mais je sais ngala obanga omodinga tunanga nini mais je sais yebango ngayo moninga na zio kana blaka pa na zio lo ka master comprendre so ezaki mala posa ke na zaki na la omi je vais nzamba lola olinga to boya te pona ko tshela ta 3000 ata 5000 € na zio kana mo te posa péché grave oloba bon te ko déjà pas ko tango te ko ba bandoki yo na Joseph ba bandoki pona ifango te Josiane mais est-ce que Joseph ne peut pas diwana ezaki ate ngaba la mukutu mobala te na ma famille ala na ngala kondima mais la kondima moi te posa masumu nga zuyo ya ya mo non voilà to zala na respecter au pays bien sûr il y a pas de souci mais c'est bon il y a ma bête 7000 €. 7000 est vrai là. 7000 les salaires. Mais, il ne faut pas la bonne côté. Tala. Bon, bino bande ko basi. Oya linkolinga mwasi na muninga na mwasi. Nga moina pekisa ngwezate, moi pe notoriza ngwezate. Mais, nazola tsabino ndenge nini soko sepelaka na muninga no mwasi ndenge Clarisse a sepeli na mi José la reine eza gunaye elobi ye moko eza ba délire na ye. Alors soko zo sepela otiaka nano mbongo liposo te ata oza na mbongo ata okokabele mbongo mais ono yeba mwana mwasi wana soki pe alingaka baninga basi to soki mbala liboso akozala na posa asala yango na yo linga osala tekniki ya boye mpona kozwa ye. Alors ndeko mwasi
soko ozali mwana mwasi olingi olinga moninga na yo mwasi linga mutango liboso bomesana bokoma bakamarade makasi même ozopesa bakado ozopesa biloko eza mabe te wana eza kaka mpona korenforce kiamitié mais soki olingi korenforce to oyeba ke soki ye akokolinga kosangisa nzoto na yo koto kozala na yo ebongi fosalaka boye likambo nyonso ntango bozali ntango bozoseka boza bino mibale lingaka mingimingi salaka yango kaka ntango boza bino mibale bien sûr ebandosali qu'est-ce que c'est pour osalaka yango kaka soki boza bino mibale mais eza basignal ye akocomprendre eloko nini olingi mpo na ye eloko bandosala ezali boye omonaka bana basi soki bazali bazosolola soki likambo moko esepelisi bango balobaka beta bobeti alors yo sikoyo fosalaka boye soki likambo moko ezali orien de beta yo yambaka ye kangaka ye na nzoto ntango ozoyamba ye mbala liboso ezala ozoyamba ye kaka normal nsima mikolo soki omoni amesani bien sûr ata azomona yango qu'est-ce que c'est mais soki omoni ezodérange ete continue toujours koyamba ye mais bakisa quelques secondes soki okoma obakisa quelques secondes linga sikoyo ntango bozozala ensemble bozovanda bobetaka masolo oyo ndenge soki ye azosangisa nzoto na mobali ndenge bomesana kobeta to yo soki osangisi nzoto na mobali ndenge nini bosepelaka na eloko na bino ya se oyo ya kati mpona oyeba soki ye akopesa yo réponse nini soki amonaka yango kunini alors à partir ya wana continue toujours koyambaka ye soki likambo eza kitoko mais longwa na baseconde koma na baminute et puis linga bosomaka bilamba ensemble soki boye to yo soki ayepa na yo ntango yo ozosukola betaka lisolo moko loba lisolo ngo eza elengi yaka ti kote naza na douze yo ozosukola ye azotala yo parce que bino bana basi ntango bosangisa nzoto fo monaka nzoto ya moningano complet ndenge ezali bien sûr mibali biso mpe tosalaka bongo mais basi bino boyebi ndenge bosangisaka nzoto ntango nazoloba mibali biso tosalaka bongo nazoloba mibali na basi nazoloba mibali na mibali te et puis naza même pas na conseil ya kopesa mibali na mibali mais nazolobela basi na basi alors ndeko mwasi soki sikoyo obandi komona abandi kotala yo fotalaka ntango ozobeta lisolo misu ne ezokende wapi nsima nango linga mokolo mosusu bosokolaka ensemble bolataka bilamba ensemble donc bozolongola bozotikala ndenge wana ozomona ye mpe azomona ye et puis betaka lisolo boyambanaka toujours ndenge wana nsima nango malembe mwai na kota na badetail eza te mais yo lukaka misapi na yo maboko na yo malembe elezalaka na lipeka elongwe na lipeka etambola bisika yo olingi otambola nsima nango obanda otala réaction na ye ntango réaction na ye okokomprendre yango bien soki opesaki ye bakado continue toujours kopesa ye bakado seke makambo ezokende bien soki omoni azobude te azokimo te azozala aza koseka na même sourire ya lokuta te yebake makambo ezokende kitoko mais Clarisse moyenne apesa conseil eza te bien sûr aéchoué na mi José mais asi asala na social mpe asala na barandonnette mosusu donc Clarisse aza mwaka mwa c'est professionnel toloba ou bien amatrice mais assez akoka kosala mais na social monde na mi José la reine aye kosuka parce que ndenge amemeli ye modèle akei akanisaki akozwa mi José na facilité kaka mpona mbongo or ke soki amemaki ye malembe selonga alingi kozwa mi José la reine na calme nyonso po mi José la reine
ndenge aza nayebi ete mais aza mwasi moko soko préparé bien mpona kotia litoi même asepelaki na yo te oza na chance bokende na ye ata mbala moko soko oza mwana mobali to mwana mwasi. Mais soko oyi na litoi na ndenge ya baprofessionnel te zala sir même asepelaki na yo zala sir akoki kokima yo. Bon, nasukisi awa otikala malamu. Ciao. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Bon, belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ngamu na zawana chaîne ça kitoko ya boss na JP Kiama ta ay boss des boss ya nya ya danger. Donc ba ça mtalo la zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss.